donc mbote mingi bande ko ba congolais de partout wabino maman Odile aujourd'hui je passe encore pour parler un peu de d'une femme je ne sais pas je connais pas bien son nom mais on m'a dit que Kombona Yezali Orivera Rembe. Bon, Orivera Rembe na meki kolandana bien balobi o yende première dame menga na ye bakayete bandeko. Yo mama Orivera Rembe oyo oza koloba o telemi o koloba soki na église soki wapi soki place ozali ben je sais pas trop bien. Olobi kabila lingi biso mingi. Kabila lingi biso na nini? Mobali na ngai atika la kana bana azo babysitter bana. Soka babysitter bana, bana na bino eza bana na biso nyoso te. Oya biso bana baza kukufa. Mais yo préféré ya obimo loba alingi bino mingi aza ko babysitter bana. Azo babysitter bana po biso to sala nini? Hein? Et puis ndengo zali wana. Yo penzo za sur ozali mo si wana ya kabila. Mais moi je pense ko zali étiquette hein, maman. Aux alliés étiquettes. Et là, on va voir ça, on va voir ça, distraire va voir ça, on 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 va voir ça, maman, bon, ça langage. Ozali même incapable ya kolobela mobali non na litoyi yo mtozalaka na ye tongo ti poko pona kolobanete te bana bakufi mingi bato ya mboka bakufi mingi koleka bakongole baza kokufa pelle mais mwana mwasio ya kopina boyoka kate mwana oyo biso pena ba mama boyi to telemi lelo to koloba yo mwana mwasio yo mwana mungu wa muke oza koyoka ubi oza koyoka te. Okolobela mutu wana teke alongwa kende na ebo kende na yona ye bo kende bo bima na Congo. Bo tike la biso Congo na biso. Bo prepare belection me bo kende na bino. Paske to moni bino bozali inutile. Bo fandi pendant 17 ans. 17 ans bino bo fandi. Bo fandi le pono sani. Pono ko boma. Ko boma pena mboka penza piyaje penza boye. Boye penza na misu makasi boko piye. Te mama. Tika biloba loba. Tika biloba loba kuna epa yue ozali. Pena yo kimbuta. Otele mikuna na sima. Oza kwa ningi samutu. Oyo mukolo ya ndenge ni. Boza na konseye te ya kupesa mwana wana. Oyo mukolo ya ndenge ni. Bovandeli kaka mbongo, mbongo, mbongo. Kisasa kwa model wana. Yo ozali gouverneur. Kamemo soko koli na kisasa. Oyebi ndenge kishase ya laka. Metozo kende wapi. Toide sika tozo kende te papa. On va na sima pe nozo ningisa mutu penza bien la batulo so bazo mona yo oza okumisana mwana wana oya solo balo mobali na lingi biso pe bazako boma biso na ndenge moko ya kosakana te botala ka bilili to botala te botala ba video ezo leka partout mutu nyoso za mona même bana mikie ya ba congolais ba yebike na Congo ça ne va pas bibembe leki mboka moko te baboma batu ndenge wana. Yango yo mama Orivera na yeko yebisa yo. Orivera, Orivera Rembe, Orivera Rembe. Loba na mobali na yo. Atika Congo wana akende. Parce que azali incapable ya kudirije mboka wana. Ayaki na misyo mususu, lelo to reveye, kezali yangote, ben, abima na Congo akende. Botika biso tranquille. Yo tika biloba loba. Soko zana conseiller loba na conseiller wana a changé version na ye. A changé version na ye ya maloba zali koloba. Tolingi makambo za koloba loba wana te. Luka un bon conseiller a lobelo ndeko kokolo. Mobali na ngai mobali na. Okokolo ba président te ubi okoki koloba te kabila oyo. Mobali ya nani? Mobali ya nini? Aza kosala nini? Na kanisi oyo kinga na koloba mingi te. Na koloba mingi te pona lelo na banzi oyoki. Video oyo kukomela yo okoyoka yango. Bo change version na bino. Mobari aringi bino asali bo. Alingi biso pona bo makabiso. Alingi biso pona bo makabiso. Hein? Na banzi oyoki. Mbala ya sima na koleka lisu te pona kukanisa kebo si bo longwe. Pena yoka kebo si bo longwa. Na koleka lisusu te, bolongwa, botike la biso, mabele ya Congo, biso mkoto bongisi.
nzale leki kisi alite eloko moko te bato ba kotelenga na bakomi konuka bakimaka bayeka na poto kaka pona bino tokomi na besoin kozonge pana biso changer version ya malobana yo soki yo zali penza congolaise changer version ya malobana yo. OK, merci.